Magela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo. Ba papa na ba mama tokende, Bokala, Shene na bisoyo. Historia son of free TV. Awande ba sango ya solo. Historia son of free TV. Mingi balandi ya Free TV Caprice de Jerison, Papa Warrior. Salutations à tous mes abonnés et à tous les warriors du monde entier. Là, na moni bongo Alexis Witch, le grand guerrier. Vava Valeria TV. Mes salutations à toi. Warrior Forever. Congo Kiss. Ah, Toto Kiss, le grand warrior. Mama Lumière, mes salutations à toi aussi. Nabi Kozala Warrior. Je salue également Fifi la Douceur, Bundesliga. Bébé Rachel Kela, des lèvres sensuelles. Nanswawina Siloé de Lausanne. Mire Sumaruga Amida, des longues jambes. Didé Yoka, Didé Roya Joël. Christian Vemba. Les garçons propres et complets. Rodo Rodrigue de Zurich, toujours sapé comme jamais. Flore et Yamba de Zurich, mon conseiller. Julia Georges, la grande dame de Colmar. Adibio Adiyando,
petite sœur, mes salutations à toi. Oui, alors, Bandeko, c'était clair que mon musicien, professionnel, à niveau international, il y a effort mon côté pour évoluer. Effort, bon, ça là, pour courir derrière ma fille, oh, bah, j'ai eu moussala, na orchestre na bango, to, bah, danseuse na bango, oh, yo, bah, engagé na katsa orchestre na bango. Progrès na bango nde yango wana. Hier, c'était mon pao, m'a mal répété na position wana. Ce qui lelo fali, il peut pas, a commis na niveau o yazali lelo, pour dire que star international, c'est parce que ami pesa ba discipline moko boyi. Fali ipupa n'est pas derrière les danseuses. Fali ipupa azali bibota botate. Fali ipupa azali bifiakula fiakulate. Talati na carrière ya Fali ipupa eza ko monter en flèche. Donc voilà. Alors, na ko monopoliser mingi te parce que makamba nga ite mutu na yebi yango ngate muna ye nango. Tolanda Seng na biso Clonews ndenge azo décortiquer yango et puis tu comprendre. Donc voilà, donc mon pao azaye mokote basé belé na kata ba option wana. Donc voilà, boko bande la ba carrière na bino a zéro. Hier c'était mon pao, lelo se fait le gola qui est derrière les danseuses. Et ce qui wana te faire à la fois mbanda et nosbi mbanda ya sai sai. Comment allez-vous devenir des professionnels comme Fali Ipupa si tout le temps vous courez derrière vos danseuses? Pour Fali Ipupa a comme lelo star international, c'est parce que ami pesa ba discipline, concentration na boulot, bibala balate bisimba sibate. Bref, faire artiste professionnel Yanzoto, donc gynéco karat. Fali artiste professionnel international yaba mede. C'est ça la différence. Tout la Clonews. Ma prise. Mais rebondali moi si. Nézana innocent pour go dogo balaye. Ce bob mana innocent. Il pose au bétail. Ça y c'est pas de mana rebo. Bisous qui est pas ça y saï. Ago sa la crypto benga ki na école de danse na osala. Ki bombanda ya fe rigola. Na fiston sai sai ba wele la rebo. Fe rigola na fiston sai sai ba wele la rebo chulu. Oui? Ah oui? Oh, fe rigola boe. Fiston sai sai. Fe rigola. Ba wele la nzo kande rebo chulu. Bino mobo yoka. Moutwa biro abimisi verite. Moutwa biro abimisi verite. Ti innocent. Ba solola na fere ba solola na sambla. Fe ra ebike inosi bi. Aibike inosibi aliak abotola ebor na e binomo boyoka noka to lia pechanga lela pechanga for ale na nofinga inosa bon afinga lela pechanga for afinga inosa made finga inosa mabe na fsi metre dos unique metre dos unique metre o afinga albine ni mwana mboko elo mabe tana mwana mboko yo o muswele libela o kuwane o tafas pecho azo mana rebo azela o mona ye mwa mwa sala e o sim se touche na bi prise me rebo dali mwa si nde zana ino sa poko zo ko bala e so bo mana ino sa ye pozo beta e sai se pa zo mana rebo biso zo ke pa sai sai a ko sala crypto benga ki na école de danse na sala to louer bango yo o beti sai sai mosinzo sai sai abayo pona rebo siko ino sa so donc rebo azaka na école de danse na ye ba benga ya kubina rebo ava ko mana fere azalaka bor ya sai sai tango akake bine la sai fere fere sepeli na ye fere alubara alobi e Rebo balolaka parti wana pe na utango bo yoka yango mama nanga okaka Koffi Olomide Koffi Olomide alinga ba danseuse alinga ba danseuse boza ebele ka Koffi Olomide te bukanga melaka ko le quadra te azaye mon côté boza ebele donc ti bomona sai sai na fe regola courant le kakate nzokande
ba wole la rebo rebo nde muta panza fisto sa isa eh boyo ka parto fer alo alo beke rebo e pitana yebi masolo eh zambe seigneur jesus boyo na lobi rebo aza petit c'est toujours qui est pour tout produit pour tout mona yelo ko za kati na e alors to bim se lien dia za ki na studio re ba ki na studio na e makamu tout wa sa plan na yo ki si bisot ayo ki si biso ale no ko mbamwa bimi tere ba boka kon liboso a bo ki boko ikangi ale no ko mbamwa ale a se kapare ke no producteur na e donc maison quoi maison donc maison bani tout ça on dit ko mapena petuano anuko mona petuano pa innocent pe kande za ga jeune alinga pe petuano banda kala mais bato ko za penda place bato za penda a bon terme était donc a moi aussi quoi jeune fille maintenant quoi yo ki ango naibsa onde maintenant ko pa zombi mana petuano tamu ta mboko yo wa kalno ka ta ko le petuano le na petuano fort ale la tando singa innocent bon Afinga ino sabo. Afinga ino samabe. Afinga ino samabe. Mettre dos unique. Mettre dos unique. Mettre. Afinga albine ni mwana mboko elongi mabe. Kana mwana mboko yo muswele libela o kuwane o tafasi. Pecho azo mwana rebo azela o mwana. Ye mwana mwana la e. Osi mse touche. Mabe prise. Me rebo azali mwasi. Ndeza na ino sapo ko zoko balaye soko mana ino sa yo pozo betaye sai sai pa ta ko mana rebo biso zoko ke pa sai sai ako sala clip to benga ki na école de danse na sala to loue bango yo o beti sai sai musinzo sai sai abayo poni pona rebo siko siko ino sa so azu o ma ko minene o lo bavi for live on donc c'est ça en fait innocent c'est quoi avec quoi c'est pour tant qu'on a réussi innocent il faut du petit peu nous officialiser ah à mon époque que non vrai tout coup t'as naïna innocent naïna il y a des copes mobile copes mobile il a qui s'appelle l'Afrique dès la pêche qui pêche on a fabo alors na qui tout seul on a eu besoin qui n'a pas la bimia il y a un banga danger oh ah il y a un banga danger innocent bon moment tout la vie ah Yo ben na vie abi ah viens ça bazama na jera ba tutu abi alumba we ba na kuna fere we ba na pa fere zo kosa we ba na pa fere ngabi ah na ndi o sekana kaka ino sa van sanga tuna nga ngabi si ah petina nga re bonde nga zalana za momi ne to bali non te azabunga ko tambwa na me yo officialiser mais siko tala na moment o tala tang makama sari ya kindenge ino sa beta ki ni na ke akena na petike bo mikili obi no ko ndenga zala ndenga yini ino sa zelo mo no ka geri makana mingite zoko ba muntu malgré petana boti sa petit mais ya zala na bakanda petit donc il faut ka continuer malgré mo na daza akati ah yela supo na ame yo ke bundinga zala na do musala salaka eh mwana na ebi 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 bulu pardon wale la ke bulu ko la kufa ko kufa donc ya zo bebe sa va via bana batu so tali ba eh innocent bande konanga bo tala na mwana ndinga zo koma to ebi da ke innocent za ne mbali kitoko te innocent za na evile vilain garçon Innocent aza mobali kitoko te banda lelo ti lobi to yebi na biso yango akutani lisusu na mwasi ya tokoto akutani lisusu na mwasi oyo ex na ye musicien a regretaka to tuko mona beksi mwana lobi nga soki na bimi na mwasi yo zwi mwasi wana okomi kolala na ye yeba yango ke otikali na libabe kote kuna pe Vasco Mabiala bande ko bavosi obozo yo ko tuko yoka eza Vasco Mabiala Vasco Mabiala biso tout oyebi e pola baoba yebi Vasco Mabiala te azalaka proche ya Ferre azalaka secrétaire général makama ba visa makama ba contrat azaka secrétaire général et azaka pe na marketing ya Ferre Gola Vasco Mabiala
Vasco Mabiala. Azalaka secrétaire général, azalaka na ba activité belé na makambo ya fere. Suko Rebo, en tout cas, baneko même pas ki Vasco Mabiala loba. Ba tout oyebi ke Rebo azalaka de baloba ki ah fere gola bana ko produire ye. Fere gola azalaka de ba Rebo kubima. Bake ba asali ba premier ba leti leki na ba chaîne ba ba futi ba chaîne mais Rebo financièrement elle ne se retrouvait pas chez Ferrego la financièrement Rebo abane ko sala na eka gratos donc ti momo na libala ya Rebo Rebo tsaka ngama na innocent c'est parce que financièrement innocent a mona mongo e Rebo chez Inos azana ba kabelu ya ba $300 ba $350 ba 400 chez azana innocent chez Inos azo vivre azana ndaku stabilité ya vie izali ti bomo na Rebo Rebo azaka copine ya Sai Sai fiston Sai Sai tout mon copinata fait rigoler Sai Sai boye ba ki ba welela ka Rebo parce que moi bien la confirmer parce que alors moi le kotate Bolingo ya fere na Rebo ebanda kala. Bolingo ya fere na Rebo ebanda kala. Tseze kasko yokana azolo ba petit na yebi ma solo hein. Donc ce que na comprendre fere bien. Yeninga zawana soit bimina copine akindaka aba mibalo bakinda ko solo la basi a côté. Aba mibalo ki ah petana rien petana e ba solo te petana e bi ma solo petit wana eh ti momo na relation ya innocent na fere bande ko na ngabo e bango ke e mona na kake innocent alinga fere te nde ko na biso moko a Congo kiss pardon Congo kiss a lo ba ngabi innocent lo ba rabi ye ah nga fere wana na mona kana nga yela kote ngande fali ngana banga kakaka fali fere wana zaye mais a ole kana tv eh a ole kana tv il nous montre comme quoi ah les griffes tout tokende na stade a fere gola fere abengi sa Rebo Rebo yate bande kuna nga oui couleur café Rebo apostate ti bon mona Rebo apostarate ke tan o fere gola ku fela ki gigola ti bon mona Rebo avana ki kibe ma masta di fere gola resir ba bengi sa ki ayete Rebo ta ya kite c'est parce que Rebo aebi ke ti ba vanda na nda kuna bango innocent za la kanakanda ya fere makasi po de ba kwa innocent botola fere Rebo innocent tellement a comment vous mela na Kinshasa ebi monde ndula kin innocent azana kanda ya Rebo a pardon azana kanda ya fere suko Rebo lokola ebi ke innocent malgré ngana leke la kayena esprit malgré ngana munoko mais innocent denga zawana na nda ko bonza la ka kombo a fere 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 kombo a fere kombo a fere ya Rebo mona Rebo pota innocent kimia pour a éviter ba swana na innocent c'est pour ça Rebo aposta kabaka ba faire été ti faire azwa ki matanga de ko emiser la biso guide digital la kufa ki Rebo ma aposté zate innocent pe aposta ki te Rebo aposté te pa bi ki soka aposté innocent ko ba ozo koste le ki ya ex na yo akuvi ozo poste innocent koloba na Rebo ndenga ya bo mona ka Rebo a préféré abattre la libala na ina innocent parce que pas innocent azo vivre bien azo lia kitoko azo sala ki concurrence na Vani Morgan azo leke la Vani Morgan selon yenga monaka fait rigola pa e bien obie ke innocent alinga ngate bande konanga innocent azana Kinshasa innocent bi wo boloba innocent bi aza innocent ale ki musi Shenga Alek Innocent ba yemba nzembo na dalbama ana dynasty ba yemba nzembo ye na fwenge gola Bomona Innocent lo bela nzembo ngo Elo ni nezanga po ba sala clip Ti bomona affaire ayembisa Innocent wana ayembisa Innocent po asimbisa Innocent touche Moni yo uza bor na nga Rebo na la kisayo Na yembisa yo
po ani ba osa clip te. Po na nini ba zo kousa la clip te, innocent la fe regola bazala tout le temps na Kinshasa. Fe regola ou te kane poto par hasard. Bazala tout le temps na Kinshasa. Po da nini ba za kousa la clip te. Clip. Ndiembo inosa ba imba na fere gola. Pourquoi ba osa la clip te? Parce que fere alenga ki a trompe ba tout vigilance. Tang ba tout okomo lo ba ke. Eh, inosa bina fere. Inosa bina fere. Et fere alenga deja arke. A bosa ni sa ba tout. A ma. A trompe ba public. Or ke to yebi na koulis. Inosa asora aswani. Azang sa aksa suba aswani na rebo. Azang sa kokota kombo ya ferete. Inosa kuta mona ranae sai saite. Inosa talaka kutu sai saite. Atala kakaka fere. Inosa atala kakaka fere. Fere pe kuna malgre inosa boti deja na rebo. Baboti na mwana. Fere atala kapu petu. Ta petu, petu, wande petu. Petu a boto langa borna nga. Papa. Oza la mwa si nandaku. Vasco ma bela pa lobi affaire ba danseuse. Abiye soko bimina danseuse bande kuna osa la bino medley na video mususu. Eza na chaîne bo sabone kuna na zoko. Na otaka tous les voice. Paske eza ki live na kopia ki parti nda mundambo. Abi fere soki o simbi danseuse yon a ye boza na probleme. Ko simba danseuse te. Ba danseuse baza ba instrument na bino te bo tele melaka le grand mopa ou le grand mopa or ke bino pe bosa la kayango. Danseuse so ba lingana ba ono orkesa so remarke ki ba epesi bino rapport ke ba lingani. Ba la bango bo lingani bosa vi na bino se normal. Mais musalande ebe bate. Bo yeba ki ba sansa musalanda bo limote. So ki bo swani na bino bo diskite so ko ye rep bina bien repete bien. Makambo yo vande langa ke yo dija oza na kanda na bolingo na yo na mobali na yo bakanda na bino ekota na musala na ngate bakanda na bino ya bolingo na bino ekota na musala te bo pertibenga musala te juste kopesa bango conseil juste kopesa bango conseil mais faire soki a remarque oza na danseuse faire komi problème mais ya kofi olomi de boaka kobetela ngo tangwa. Waka kobe tela ngo tangwa. Fere go la ana ba salvi. Amu tema mabe makambu mabe makasi bomo na fere. Ti bomo na ndeko na ye orli go la leka na teva lo bande wana. Paske orli aviva ke bele. Fere go la bande ko sfer frigi digital la. Muke ka apesye suspension. Moke apesye suspension. Omo na petit frère azo tuna. Via azo pesa anga suspension po na sali nini. Ti bo mona ki orli. Via orli asala ke mission. Aloba ki. Paske ya orli na suka na ngo wana. Ya orli ayek basola ke bele. Basola ke bele na gi digital. Talaka petit frère na ye moro papa oke li ma wake. Moze ki ndingu. Balobi pe bo ina ye bisa yo. Balobi yo, oya moto, po ferale ki sa yo, po na dynastie de, po cancer wana o linga beta ya Accor Hotel Arena. E senga masolo. Don, mouze kindi ou yo ko oza sacrifice ya dynastie de, ou Accor Hotel Arena. Bande ko ferama kon mabe bato bo mona rake. Oh, papa Hervé, bo mona ke tene nga zala katimidi. Aza makambu mabe. Bato mousouse ba iba anolo ba awa po na fere. Bo ba ye bato. Bo ye ba ki fere aza makambu mabe. Ti inosa bo ti nare bo fere a sepela. Ata o kaka kanda. Ba ye inosa ba imba na fere ba anantim. Ba sa klip. Klip e bi mate poanyi. Wama, peto penda Rwande, wala fere nenga lo bana innocent. Peto penda Rwande, o penda zwa bor nanga rebo Rwande. Orke toye ko dekouvi, toye ba kite. Ino ya fere koutou nan rebo, toye bina biso ke. Tal mane ko produye rebo, a produye ye nan zoto, a produye ye peti na miziki. Ben ya fiston sa iste, mo bali o a banga ka respeta, ka mwa site lo ko la fiston sa iste.
Obi, moi ça sai ça est vero na bané ko yo ke lo mawame, na ko kopande yo na ko yo ke lo so mawate. Tala moi ça Caleb bien, mami la chatte ça tali kabi eh. Caleb, to botu no bana kinduma makambo kili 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 kili. Moi ça yé awa yé pe ko to azo zemi na ya bota. Et moi ne peke na mobile wana e marché té asalini. Avant di na ya boko la bana né. Hmm? Donc moi ça ça y ça yé ngazana mobala bimisafi wana Nadej ya poto e a exposé bolingo na bango na Nadej ndé bandenga uti ko bala Nadej ndé bazo bima Vero azaka ka wana vandi mama Vero oboti pe bana ya basi bana no wana ba Priscilla ba komba grande fille au côté ya bana na yo nini okolo bala bana no nini bana ba otala ndé mobala zo nyoko la en plus kolo na Vero moi ça ça so na zemi. Sko ba voice auto tu koyoka ke sai sai bima penarebo to biso to yeba kite. En tout cas sincèrement c'est la toute première fois que je viens d'apprendre que brebo azala ka bora sai sai na yeba te na koyeba ngopo na Vasco Mabiala na koyeba yango po na Vasco Mabiala ki sai sai manda ya fere sai sai silike la fere au petit ki azay na ngai nenga za l'école de danse na ekuna yo tala ka rebo nenga za rebo akilelo tala rebo ya maba ne hein maba 5 ans 5 à 4 ans passé faire miliali na ba ko sang ikolie o nzambe na ngai kenda takata musika kene ko bimata musika innocent sala ya moni innocent na maba stade ya kimisa rebo. Azo la ke visa ba ye wana. Tan fer asale miso na mami le la ke. Artista na biso pere bo akoza la. Yon inosa. Yo ze la te. Okomo na so ki rebo a ye. Inosa bo yi fer rebo a kende. Pa ye bi ke rebo so a kende konser wana. Na ne bo vanda na loge. Eh? Biske bo vanda kozo se prepare. A ye bi te loko nini ko le kanakuna. Inosa la ba ki. Aza mama mwana na ngayi. Akoma kovanda nena nda innocent yo pe sala ou sala quelque chose rebo ata boti na emwa na za pe mwa si na yote luka po kende ko mona famille ya rebo lelo so ki fe rebo azongeli ko bima na fere to condamner rebo te parce que obala ete jusqu'à présent o sala lelo ko moko te na famille ba rebo donc rebo jusqu'à présent aza femme libre sai sai ex ya rebo fe rego la botola sai sai rebo. Eh, faire go la boto la sai sai rebo. Ya wa mona sai sai bayo kana rate. Sai ino sibi pe za na kanda sai sai bi bana ina rebo bien avant ye me amona ka ka faire suspect. Bana ba yemba nzimbo clip ezate parce que ba sala na ka bazua po na rebo. Ah oui. Faire ma comme ben ma kasi ya faire. Mama na hypocrite. Alors, tu l'as dit, bongo Clo News. Bisous, tu comprendre, ndengini masolo ango izali. Et là, na remercie Zulu Mogoso TV, petite sœur à moto. Libanais de bien, Big Ansumbu. Pedro Massi à France, la force Kamite. JP Makoma de Vintertour, toujours meilleur. Oh, mon vieux Caps Luciala, Capita d'Argovie. Loti Funduize de Panama. Paola de Zurich, maman na Kélian, taille acoustique. Dona Jou de Berne, motek monene ya forme. Et pour ta tête, Féro, fais un tour à Zurich chez Flori, salon de coiffure homme. Passage obligé. Donc voilà.